Très bien. Merci beaucoup. Papa Dieu merci. Mbote na yo. Mbote ndeko journaliste. Nzoto ezaka bien te pour non vous satisfaction te. Nzoto za bien neni bafuta ngate na lia kate na pokola kabana ngate na uzala na tangisa kabana te na zala bien ndingi. Ndeko na ngai to yelelo tozomo na mboko eloko nini te tikali to salono to salite po mboko mambushi bonga to mona ngoti. To lali na ba finance to leli. Vous imaginez que le ministre a payé Mbongo, va payer sa batoulelo to comme de 2 mois. Mbongo na to zuita muta comme bloqué dossier comme Adem. Adem a dali conseiller administratif ya ministre ya finance. Kombo na e nani na kutala yango na kukanisa kombo na e. Mon frère, eza soni pe mawa. Mbongo lelo ye conseiller wana, o yazo sala ba calcul, o yazo kata batu mbongo. Ezali mbongo batu ba presta na 2019 na mois de mai. Batu ba prester en 2019 na mois de mai jusqu'à lelo batu bazo futa maté. Ba pesi mbongo na bango pesa. Mais na matière ya dette, est-ce que ya na ba dommage intérêt te ke oyo soko ngombe na mbongo muto futiete? Maintenant tu ko batu bazo réclamer mbongo normal futa batu mbongo normal. Ye Adem ona lokwa bala mona ya kimbuta. Yali kota na bangoti. Petite sœur na yene mutazali vice-ministre. Voilà pourquoi tozo ba na mboko il faut s'attendre toujours kaka na ba buzoba na ba buzoba. Tout s'attendre na babuzoba. Pourquoi? Yo Adem mbongo bimi o comme ko pesa proposition ko kata batu bambongo eza na batu msu azana tete zali moto vivre kana taux du jour musu azala ka 5 jours musu azala ka 20 jours boko kangisa bango pona ekoka 1 mois de l'essentiel zali ke piste za la vie poste eza la vie vite maintenant batu ba presta ki o pesa ideo ba ke no futa mana banki. Maintenant batu ba ke futa mana banki ba miso na bana ba carte te nyonso na pourquoi parce que moto moko ya motema mabe izipater moko pouvoir akoti na kopa fungwa bite awa ndenge za boye ba mbonge kotika la to sala bo bese ko azalaki maître d'ouvrage na biso délégué azo pesa azo bino proposition ya paiement yango to sala bo ye nieti na nieti tango azo sala nieti ya zo futama na ndako ne bazolia bien azol va faire des missions azo va mbongo na yeba nini tout azol voilà les mbongo na ba pesa biso ti lelo tozo ka ngote les congolais commencent à souffrir. Voilà maintenant bino sikoyo tango bazo bisa bloqué tango boyo zo bloquer paiement ministre nazo za la salle ministre la finance Adem ba ko longola yo na mosale pas ministre la finance akoza na besoin ya conseil des ministres te. Donc ministre la finance a juste un problème te. Mais non, ministre la finance sur les 10 mois pesi pas tout 1 mois. Après ça qui a osé aller batala nanu mais total donc il Adem on a bloqué a compliqué atindi bato ote bo changer bo sala boy bazongi sile rapport atindi ote oyo bote bo ki o sala boy tango ya do sala ka bo batanzo leka ba mamo ba bota ye balaila ki wana ba bete la ke libumu baso bete libumu voilà ba malédiction mutuso yela ka bato na kacha musala pesa bato mbongo olingite o comme na niveau ke akata bato ba tete ba 5%. Vous imaginez quel degré mo tema na motema mayobe mutu azana ngo donc bato bazo pesa ça veut dire quoi akati ba neti ngana za mutu ya pelouse akati nga mbongo ngana zui na mbongo na nga normal bakati nga à peu près ce qui 28%. Otika nani natika ne lobo tozaka na mbongo na mbongo tozaka lo natika ne logo te ozui ba manager ya ba kota senissement akati bango soki 3-5 dollars par chacun. Abandi ko kata ozo kata ka mbongo poke nango wapi oko chambongo ngo wapi yuko chambongo wana wapi oko chambongo wana wapi. Donc bozo continuer aux alarara insatisfait na ndemba mbesa l'émission. Dis-moi bozu 1 mois donc satisfaction zarate. Non les actes sur 10 mois tozu 1 mois té. Tozuna ndete nanu tomoni yango na misu te ba na tu 28% non. Est-ce que to simbi yango? Ah non bozo yango te. Atako kata wana tolobi boyali bumanzalo kati nano professeur ngata makati ya kotambola mais pesa tana maboko a changer. Ayokani na mutu moko bamiku abandako mikumisa kalanga na damo konjia PPRD na place boy aju susu usurpateur moko a pouvoir bayokani to salanderi to banokata kata bambongo pour que bambongo etikala ye Adem wana biloko yazo sala bo batu azolela na kombo na yeme azo bateke ya za rien moto za moto tozo banga ezali ministre des finances moto tozo pesa même mingi ezali président de la république maintenant bato na mibale bazatiko bazo la ta fardon ya Adem ya ba sentiment ya Adem siko bato bazo souffrir yete
nazana kombo na yawa zela fona tanga kombo na ko biso to sito lembi ba souffrance ta ba téléphone to koma nango ba téléphone mo na donc parce que ya kanga mbongo na biso alinga kuta biso Luka kombo na ye pendant que je suis en train de je vais te relancer nanga kina saluer une téléspectatrice de notre chaîne YouTube, elle est au niveau de l'Angola, c'est une maman vertueuse oyo abenga kanga mingi atala émission na biso maman Paulette Silva Meta. Paulette Silva Meta, elle est à Luanda en Angola. Vraiment, c'est une maman azolanda maman évolution à Mboka mingi surtout le plan de réseau Kende. Lorsqu'elle appelle, c'est toujours plus de 30-40 minutes pour la koloba pour la réalité à Mboka. Maman, je pensais à vous ce matin depuis l'Angola. Continuez à nous suivre sur YouTube et puis faire abonner Bandero Moussou Souba s'abonner massivement na chaîne Nabiso Canal Kin TV pour la recevoir émission Nyonso o ele kaka na kati ya chaîne Nabiso YouTube Canal Kin TV. Donc madame Paulette Silva Meta depuis l'Angola, de très très bonnes choses à vous. Alors, Ozu Kombo? Ouais, comme on a eu Lionel Sélé. Lionel Sélé. Il y a Lionel Sélé. Il y a Adem. Il y a Adem pour petite Tsanaye, vice-ministre de la Finance. Quand il y a Nanite, il y a parti, il y a Nani, il y a Renova. Parti, il y a André Kimbuta. Au moins, Babiloko, il y a Sangisa, même les besoins de pas poison retardé dans la carte à poste ça de savoir. Yo Adem. Au comme la initiative ya kokata batu bambongo tango yozo bloquer paiement baza ko finga beseko musu kuta koleka na mission bandiko ba de beseko de tourner mbongo déjà ngana Gaspard a commis DG kaka sikoyo abi azo pesa ba proposition azo ba document tindi na finance ba proposition ce que le gars de miyaza le Lionel Sélé aza muta l'équipe ba tuna male na mboko abandi libosoti auta na ville na bizaleli ya mabe wana yeko ya nango na finance aya la finance siko ba konzi bazo finga ma mais ye moto azali noyo ya bakamba mabe anja ba na leta va na éclairement va na calmement et les gens souffrent. Entre Tabinosco organisation na bino pression boza otia et comme na niveau nini papa naza koloba no nazo répéter ministre ayoki biso andimi azo futa biso mbongo na biso chaque fin du mois pesa bénéfice que moko mais Lionel a bloqué mbongo on a pas bloqué un mois et demi Dieu merci au monde normal les ministres a pris accord et que yé azan la CA ministre a bloqué en haut ministre pas yebi qui bazo bloqué en haut atigara rabo est-ce qu'il y a vraiment une volonté au foot en bon mais nazo banga koloba ke soko moni mona so so vimbi na zungu keba ndelo unazo banga mais oh ngana yebi na kenda même kukuta na gonfo na capitaine Manoka na lobela elikambo na papa to kende osambela na no dosoti na kamba po bato bataka mutia makasi ndengo te ko moto za responsable za na makila na meloko la yo tango yo zo bimana ndoko na tongo ozo penser ce que foyer alia penser ce que foyer ya travailler na yo pe alia o lu so linga yango te comme local histoire ya Lazare na mozui abi bokela ngata poussière ya lipa ata mo mieto wambo na place mbwali ngana li atakolia te yovo mimbwana yali yake ye muto alia o ne tozomo na kati mboko voilà maintenant vous donnez la force na bato mabe bakomi ko luka basa na ba récupération pour na makambo na biso. Alors parce que to lembi ba konzi bazo bese quoi yebi makambo na très bien azo pesa ba piste de solution ya lingi yango te alingi yango ta mukete. Et puis il faut y a ça sentiment na ye o ya utaki na ngwe pa ya na ville ya kala aya na ngo siko na ni kuna basangani mais ba luka ba kaka ba konzi ba va na bango kimi à l'aise. Très bien. Alors qu'est-ce qui va advenir maintenant? Numéro ya siko na nebo za bloquer boy pa ya monsieur Lionel Ndengolobi. E kaka na nzambe ya. Kana nzambe. Maluma mabebo. Siko yo lingina lobani tanga na somona bana nga bazobela mbongo kisi zaki na ndako na ngelo wa koleza te madame na ngai akoma ko retrouver na eko se retrouver vaut mieux que toi kende na te pa na bango kolia ke yazong avant ne pas na nga parce elle va rien manger bana kutu akoma ko préférer que ya mbata papa ya voisin c'est kota ko za bombo ole kaya mbanga ko ngana za lelo pesete ba misuku tuka bandako basi ba longo na bandako et lui Lionel azawana c'est là il est à l'aise. Il a l'aise tout ça, biloko to sangana. Bonjour sana bato mabe ça le savoir que s'imposer. Mais ngana zo beta c'était pas André. Moi je connais André. André za muto amote mapembe. André moto na Lionel monsieur Lionel c'est le tia place wana. To kepe ko landa za pe moto a rénover. Aza moto a rénover.
ezaka ba kota loka bala mona na yo aloche akomi ko nyokola ba mama na ola ba ser na yo ya oyo tikaka biso parce yanga yebaki biso kitoko ya linga ko benga na biso te to zalaki na Andre ti Andre na suka manande to zaki na ti lelo soki anda leki to bele la ka Andre taka to benga papa te Andre mais atala no dossier ya kota ya bala mona ne ko ça ne va pas ne mona il y a dans la poste était au talent. Merci beaucoup. Les gens souffrent, papa. Dieu merci Moussouni, merci beaucoup. Alors 2 minutes pour clôturer avec toi. Message Nini une fois de plus pour relancer na tonga lelo mbela na yo na autorité na ministre ya finance na Ademwana au lobby message ya suka pona ko résumer ko clôturer. Papa Nicolas Kazadi, oza ministre ya biso ya IDPS. Pour le moment nous topeso longonya na ndenge tombola ki mwana ya mboka ya Beseko mwana ndako Beseko au commissaire DG po ya yebi musana bisobe akopeso rapport malamu po ya lia kapembo mbongo ya batute mbongo la biso ezali mais moto azo bloquer paiement ezali à conseil administratif ADEM ye moto azo bloquer loba na ya pesa batu ba chèque batu bazo souffrir beaucoup mboba na mbongo ne pesa ma eza na compte ya Beseko tilo na BCDC to komi ko kende déjà 2 mois de 1 mois déjà passé et comme ko kende 2e mois beaucoup plus ya mbongo ne zo futa maté les gens souffrent mbongo ne ezali te ke mbongo ya siko batu ba prester ezali nyongo ya 2019 ya mois de mai ezapela makambo ya soni pe mawake batu bazolela mbongo ya 2019 ya mois de mai tilo ba futamite mais opesi kaka mokole yede makomi ko pesa likanisa ko kata batu ba pourcentage akati mais bonjour tozu pe na ntembo ngwazo kata yango ati yango wapi akotia yango wapi ko kanisa te ke yono sukisi bato tuté oko samba na mbongo bato yo kata kondani ministre pardon to bondelio beta mesa benga déjà Beseko ba pesa biso ba chèque na biso ata lelo ata lobby to futa ba mbongo na biso parce yonne moto zo finga makoleka mi conseiller ye ministre yozo bato bazol baka ministre finance baba ndiko finga lisusu déjà Beseko misusu kutu balo baje DCBG ya Beseko a détourner mbongo te mbongo ezali ezo la ba instruction pour que afuta bato batongi sa paiement ba pesa bato ba chèque bato ba pesa mo soki bo kotinda ba auditeur to kotinda ba banani ba kena kozala ba présent basala wana pona ko surveiller pay tinda bango surveiller batika kokata bato mbongo te za motoki ya bato basalaki depuis 2019 tina moya lelo bato bazo continuer ko souffrir et loko nini to ebe loko ni etikali to sala te po o tout sali déjà to o bato basala ka ici ni to salité OK merci beaucoup monsieur Dieu merci Moussounia c'est ça Bossamba merci beaucoup d'être passé. Dossier Nabino, ça fait beaucoup de temps. Aux autres Belangoka, gain de cause dans les limités. On espère que Valandara Bisso, déjà un mois on a sauvé Signaké Bima, c'est parce que Bazolanda et que davantage, une fois de plus, Bako Futa, Bama Monsieur Etikali. Merci à vous. Ndengo na sambola sege muteme la passé. 30 secondes du truc ça wana oui. Nazo la lisu se pas de pas pour tout Bisso Jean-Pierre Bim. Alanda Bisso ne monsieur za chaîne na ye. Yako ebisa Félix c'était qu'ata la no dossier ya Adem mais ata na dossier financier balano mais comment bato bazo souffrir kolela non ndeko journaliste ko sekate koseka ya lipa na libumu na koseka ya mutu alela aliaka te ezaka ndenge moko te yozo seka peut-être mais pas ya motema za ya biso bongo président Bemba akende kokota makambo oyo bato baka kosala ngo baza déjà quand tozo benga insomnie ya biso c'est que biso to mema ina mapeka OK to mema na peka atala nano parce que degré ya motema mabe komi oyo eza sisu motema mabe ya bato normalité OK eza su makambo ya normal te po pas na biso na motema eza simple mbongo za ya ye Lionel te mbongo za ya merci beaucoup. Excès de pouvoir Dieu merci. Excès de pouvoir va souffrir. Ah, na zo biso botoza ne bembeza na mort. Mama mokazo la mbongo na ye. Mbongo na nga na minito bakufi. Mais mama wana kolela na ye ezalo kwa Lazare na mozui. Pesa ministre du mbongo apesi yo komi ko bosali
moi clique moko ya bato mitema mabe boyo kana bolia mbongo ya batu bokata kata batu ba mbongo biloko zo sala wana na ndimite ke ministre eza okura biloko wana mais ba proposition na yo adem. Merci beaucoup. Merci. Déjà beso ko zo beta c'est abi bo pesa ngava na futa batu parce que mbongo na zo traîner awa ngana zo finga mamingi batu na bazolongwa tina beso na porta beso ba ye ko finga quand même eza malamu te mais yo adem vali na yo okomi ko kala mbongo yo Lionel vali na yo. Merci beaucoup. Ah oui? Dieu merci Boussamba, président collectif Yaba. Président mouvement syndical de Balayère, président. Merci beaucoup. Dieu merci. Je comprends votre peine. Merci beaucoup. Sourire dans les attaques qui a la yobe au minimité. Et ça rara ambiance et puis pourtant vous aussi il faut moi que c'est capo et puis ça yo moi santé ça bien. Merci beaucoup. Dieu merci. Siko ozomona ke bato to mona ki bango mabe. O mona ki samedi. Bato to mona bango mabe, ale bato ba blandi bango susu. Oh! Mais bato bazaki mabe, là ba komi bien poni ni pas qu'il des autres la mato. Merci. Très bien. Merci beaucoup. Dieu merci Boussamba. Cette fois-ci on a fini. Merci à vous. Alors, on va prendre la dernière rubrique invité et puis je reçois monsieur Parole Camizelo.